pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo. Oyo pasi yengo. Soki omeki koloba ngo ebatindi ye na basango badiatre nyonso yengo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka, mbote na bino nyonso bandeko boyambaka biso awa na République démocratique ya Congo, mbote na bino nyonso bandeko boyebi kolanda biso bongo na nzela ya internet mpona mbala yoko lisusu émission Bayindo Bolamuka o mabota ma bino eyei na ntina be moko tomeseni koloba kozongisa lisusu conscience ya moyindo na kati ya nzoto ya moyindo uta mwa ntango moyindo aze kolala na fulu, aze kolia na fulu, moyindo aze konyokwama mingi. Yango ntina na 1921 batelemisaki bongo Fumu Kimbangu. Yango ntina na esongi ya nzela Fumu Kusu Kia Nzala Mpanda na Angola atelemi na eleko oyo president ya bangunza mpe mokambi ya religion africaine. Yango mpe ntina ya emission na biso eyei mpo na kolamusa moyindo na mpongi. Bososolaka soko to changer bongo cadre to mpe efandelo, tochangeaka mpe bongo babiangami na biso mpo na mbala yoko na manaka na biso ya Bayindo Bolamuka. Tosili koyamba bongo Ngunza Kanza Mena, tosuki wana. Ntango tokopesa bango maloba nde bakotalisa baze ngunza bakambaka kimvuka nini na bango, nde tokokabola lelo mwa minite to mwa ntango ye epesameli biso. Ngunza Kanza, mbote, boni bino sango? Mbote ndeko na biso journaliste tata nanga Botale, kimia ezali na nguya ya Mfumu Kimbangu. Kimia ezali na nguya ya Mfumu Kimbangu. Tosepelaki lelo nsima ya bokokisi na bino mbula moko, tolingaki émission Bayindo Bolamuka eyamba bino, mokili edécouvrir eyeba Ngunza Kanza batelemi na eleko oyo na mosala nini mpe inane ya kimvuka na bino bosali nini to bozali kolinga kosala nini. Matondo mingi tata na ngai, nabandi uta bongo na mobu moleki nsima ya bokoti na mosala moye epai ya Nesongi ya Nzila tata na biso Nkusu Kia Muzala Mpana na Angola. Nabandi na kati ya mosala ya Mfumu Kimbangu oyo totelemi biso lelo kosala. Ye azali mokobi mosala mwango. Na elingi olakisa ete ntango Mfumu Kimbangu atelemaki, ezali na mai mingi esengelaki asala, kasi asalaki yango te. Yango wana Mfumu Kimbangu alakaki ete moto akokoba mosala moye akoya, nde koya na esongi ya nzila mpona kokoba mosala mwango. Mosala moye Mfumu Kimbangu atelemaki kosala ezwaki bankokoso ebele, mpo ete tozalaki na ntango wana na bokambemi ya mondele. Mondele azalaki kokamba biso, amonaki ete lokola ezalaki eleko ya ebandeli ya lobiko bayindo, akoki kopesa yango ntango te. Nde bongo Mfumu Kimbangu akangamaka, akenda baboloko. Nde bongo Mfumu Kimbangu na kati ya bilaka na mboka Madimba alakaki ete moto akokoba mosala moye akoya, nde koya na esongi ya nzila, na esongi ya nzila kotelema mpo ete aluka kosangisa mangomba. Na kati ya koluka kosangisa mangomba, etinda yambo azwaki epai ya tata mokele bikelamu binso. Ntango akoluka kosangisa mangomba, nkokoso ekotaki. Nkokoso ekotaki mpo ete bazwaki ye elenge mingi, bamonaki ete elenge moke bongo akoki kosangisa bango te. Bakulutu mingi lelo baza na mangomba ebele bangunza. Nde bongo tata mokeli ntango nesongi ya nzila mizongisaki kati na ye mokele bikelamu mpe ezabisi ye nkusu kolanda lisusu bandeko wana te, luka bilenge, sala lokola lingomba. Nde esongi ya nzila asalaki lokola lingomba. Eza lingomba te, me ezalaki lokola lingomba. Nakolimbolela bino mpo na nini alobi lokola lingomba. Alobi lokola lingomba mpo ete epesa ye dimension moko na bandeko wana banso bakonsidere ye mpo na ntango oyo bakobenga bakambi ya mangomba, ye mpe akoya lokola mokambi ya lingomba. Me kolandela mai oyo azwaki ntango atangisi, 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 ekomaki na eleko songolo na bosenga to ndenge tata mokele bikelamu nyonso alingelaki, esengelaki na ye apesa misala, apesa misala na baye oyo bakopanza sango lobiko loposo moindo. Nde wana ayaki kofandisa bangunza nsima ya botangi ya biso mbula 20 pene na bango. Nde amonaki ete te, nsima ya mbula 20 bandeko basali pene na ngai bakomi na bakapasite wana. Nde wana lolenge Mfumu Kimbangu asalaki na 1921, lokola bango bazali mokobi ya misala Mfumu Kimbangu, ye mpe akosala kaka lolenge wana ya kopesa bato misala. Ndenge Mfumu Kimbangu apesaki batata Matai mosala, batata Mbumba, batata Simao Toko, batata Ntwalani, bango bazwaki mosala epai ya Mfumu Kimbangu. Nde bongo biso mpe bangunza oyo toponama uta mabuma bamama na biso, ne songe nzila asali kaka kolamusa bilembo biye ezalaki kati na biso na boyebi boye tata mokeli apesaki bango mpo akoka kopesa biso. Nde esali ete biso tokotelema mpo na kosala mosala. Nde biso na kati ya etumba lobiko loposo moindo tozali ngunza to tozali délégué chef spirituel, totelemi na eleko oyo mpo na kokamba lisanga lya basali ya Mbuta Machwa. Lisanga liye livandi na Bumbu na avenue Révolution numéro 100, ezali lokola siège na biso ya ebandeli. Mais nsima ya mbula moko, ndenge papa journaliste ndeko na nga Ndombele Botale bouti koloba, tosali deja mwa mosala mpo ezali ebandeli. Ebandeli nyonso ezalaka matata, kasi biso na kati ya matata wana, na kati ya Bumbu toza représente, toza représente mpo ete toza deja na moko ya eteni tozosalela mosala te ovula moko ezali deja na avenue Mathieu. Tozali na avenue Révolution numéro 100, esika siège ezali, tosanganaka mpe wana. Tozobunda na avenue Mabeka 160 mpo tomi kozongisa misala kuna, mpe na ngambu ya Bumbu na se kuna mpo tokoka kozongisa misala, mpo tozopanzana. Mais tokomi deja na Kimwisi na province ya Bakongo, wapi esika tozosala misala, mpe bisika mosusu tozobunda kaka na kati etumba mpo tokoka kopanza sango oyo. Tala lolenge lisanga ya basali ya Mbuta Macho epai wapi nazali motu ezali kotambola. Tozali mpe biso moko te, tozali elongo na bandeko tozosala na bango mosala. Tozali na bureau. Bureau na biso ezali constitué na bato misato. Tozali na secrétaire général, tozali na secrétaire général adjoint, tozali na chargé d'organisation, mpe toza na bakambi baye batondi. Bokomona bango na ngonga ezali koya, baye tozosala na bango misala. Nde bongo tala lolenge lisangani basali ya Mbuta Machwa ezali kotambola. Matondo ngunza, tolandi bino mpenza na bokebi lolenge bowuti na kokitana lisolo yango te, ndenge bapesi bino mosala. Kasi mpo nini bozwei nkombo ya Mota Machwa soko bango bazene eteni ya Brazzaville? Bodefi na ino bokobongola nkombo mikolo mizei koya to bozangaki nkombo ya kopesa? Matondo mingi ndeko na ngai. Nabandi tozangaki nkombo ya kopesa te, todefi mpe te. Ezali baye oyo batelemaki kobundela bayindo na kati ya Afelika. Lokola Afelika ezali monene, okoyokoka ete tozali na batindami ebele bisika nyonso tu. Tata mokeli atinda batindami na ye. Nde lokola motu ezali bongo Congo central oyo Congo biso tovandi, nde Mfumu Kimbangu azalaki axe central, atelemaki na Congo. Nde esalaki ete oyo nyonso tu akobelela nkombo ya balongo to akolamusa bonzambe ya bakoko nini, eteni nyonso azali axe central na bango ezalaki Mfumu Kimbangu. Kasi na biteni bango bazalaki, lokola ezalaki eleko ya bolamusi bayindo mingi bayebaki te ke axe central ezalaki. Lokola toye na eleko ya bokobi misala miango, ekosala nini? Ekosala ete baye banso batelemaka na biteni wana, il faut baya lokola bambasi kapita, baya kozala lokola bambasi bakambi ya biteni oyo ekolobela lisusu nkombo ya Mfumu Kimbangu, mpo ete bango nde eleko batelemaka. Tozwa ndakisa oyo aza mosantu ya eteni na biso, Mbuta Macho, alobelaka nkombo Mfumu Kimbangu te, kasi Mfumu Kimbangu azali axe central. Lokola ateyaka Mfumu Kimbangu te, na eleko oyo tokozonga na ebandeli mpo ete batindami bana banso bakoka koteya nkombo Mfumu Kimbangu. Yango komona ete tokozwa bango banso na bisika batelemaka, bakombo ezonga na ebandeli na vutuka bana mpambu vilila, mpo ete sikoyo tokota na terrain, toteya sango Mfumu Kimbangu. Me ngunza, biso tolingaka soko tozwei to, to bino na plateau, tomeka kokumba mwa pole na bandeko bazali kolanda, surtout bandeko na biso ya libanda na mikili ya poto. Bango bazali mingi bavictime ya mauvaise information. Makambo ye ekomelaka bango ekokomaka na ordre dispersé, ndenge bayi lopoto balobaka. Lelo tomoni bangunza mike, kasi na ntango nyonso eleki toyebaki ngunza fo azala soko mandefu te na se, ngunza asimbi moto abimisi se te na nzoto. Kasi sikawa tokamwe, bino bangunza bozali na nzefu te. Bino bangunza mwa génération moko songolo ebombi mabomba minini. Et puis tokokoba motuna ya koloba, soko bino boyei koteya bizaleli ya bankoko mingi, toyebi bankoko bazalaki, soko alingi akenda na kingasani ya suka, akozwa soko mantsukini mpaka alei. Abimi mbala moko na quartier 1, akomi Kingasani. Bino mpe bangunza boyei lelo, ezaleli wana etikali na bangunza ya nzefu to bino mpe lolenge moko lokola babengi bino bangunza, bozali kobimisa sete, bozali kopesa mwa mpamuka, bozali kosala mwa bademonstration? Matondo mingi, tata journaliste. Nabandi kokoso ya yambo toza nango na mboka ya bayindo ezali mauvaise interprétation. Ntango mondele aye, biso bakolo lokota, ye azwaki lokota na biso, abandi kokotisa makanisi na ye na lokota na biso. Nde esalaki ete soki olobi kisimbi, balobi ete kisimbi azali ndoki. Soki olobi ngunza, bamoni te ngunza ezali moto ya bimpanganza, moto ya makambo kilikili. Nzoka ngunza azali moto ya boyebi. Ngunza ezali rien d'autre que moto azali na boyebi. Boyebi eponi mibu te. Boyebi ezali te ke fo ozala banzevo, ozala soki lolenge nini, moto akobangisa bato te. Boyebi ezali mayema azobima kati na yo nde esosolisa bato, bato bamona ete ya solo moto ya boyebi yeyo. Tozali na eleko oyo esengeli na biso tolakisa moyindo ete moyindo azali na kati ya pasi, moyindo azali na kati ya libungi. Uta yambaka bonzamba bapaya nde moyindo akota na libungi. Eza kozala na manzevo te, to eza kozala na basuki ya mpembe te, ma ezali nde ozala na boyebi bwango oyo okopesa na bato bayeba ye. Na eleko oyo kobimisaka bato biloko na nzoto, ndeko na ngai, eza bakomedi, eza bakomedi, mpo moyindo na nasosoli te. Me ndenge toza kosolola na bango, tokokoba kosolola na bango, bakomona ete kobimisa bato biloko na banzoto eza baaventure, eza baaventure purement simplement. Mpo ete nabandi, ndeko, tomeka na kososola biso na yo. Soki okoti sende to ndenge tonyataka nzete, etikali yo na nzoto, nabandi kozala na kimia te. Po moto oyo libende evandi na nzoto ne ntango molai, yo okanga mino, obimisa yango, libende eza kosala nini? Eza corps étranger, eza baaventure, ezomonana na boye na bomoto, eza baaventure. Nabandi ngunza azali moto ya bimpanganza te, ngunza azali soki moto ya boyeboye te. Nde ngunza azali moto aza na boyebi, boyebi oyo akososolisa na bato, bato basosola mai oyo bayebaki te, to mai oyo babungaki to bazangaki koyeba. Nde ngunza ye wana. Ngunza ye wana, moto azali na boyebi. Kasi lelo kidi ngunza moto ya pasi, tolandaka bino na mikolo miutaki koleka na café de Kimbangiste. Moko ya ndeko ya église kimbangiste Povubaka, natangi kombo, alobaki lokola bato nyonso, bangunza bazali bato ya pasi. E lelo efandi na mitu ya bato kidi ngunza moto akelela, kidi ngunza moto moko reculé, moto moko azali na accès te na mai ya lelo. Kasi lelo toassiste to bino, différence eza te na bayo oyo tokoki komona na ville, na bayo tokoki komona na mikili ya poto. Bokoloba naino nini mpona kolongola bato équivoque wana, kidi ngunza moto ya pasi, moto moko reculé? Matondo mingi. Nabandi esaleli kaka nde moto ezalaki mpasi. Bandeko na biso babandaki mosala moye ndenge bazalaki kosalela yango, nde moto epesaki ke biso baye toye na eleko oyo mpona komema pole, tokuta mabaku mana. Ngunza azali moto ya pasi te. Ngunza azali moto lokola bato banso, azali moto aza kovivre na kati ya communauté lokola bato nyonso. Kasi bokesene ezali ete ngunza azali moto ya boyebi. Lokola azali moto ya boyebi, aza mososolisi. Ngunza azali moto ya pasi kutu. Contrairement, ngunza nde azali moto ya boyebi oyo aza na bomengo nyonso pene na ye. Bandeko na biso basalaka kingunza oyo lelo ekomi kingunza objet ya critique, objet ya moquerie, ezali mpo ete lolenge basalelaki yango ebalanaki te na lolenge fale esalamela. Kasi ndeko na ngai, kingunza ezali pauvreté te. Kingunza ezali, nabandi, baye banso bazali lelo na kati ya mokili oyo bazali baye oyo esengeli bazongela Nzambe bakoko na bango. Bongo ngunza azo koincarner bato banso baza nsima na ye, azala pauvre? Ngunza azali moto pauvre te. Ngunza azali na bozwi ebele, kasi ngunza na miyebaki te. Lelo oyo toye na bandeko bangunza baye nanu bomiyebi te, tozosenga bino boya bomiyeba mpo ete bopesa valeur na mosala ya kingunza. Ngunza, critère ya kokɔta na kimvuka na bino eza nini? Lokola bandeko mosusu tolandaka koloba makambo ya bongunza, batikela be bakongo, kidi fumu Kimbangu mobikisi ya bakongo, e moto mpo aloba makambo ya fumu Kimbangu fo azala na mwa bagage intellectuel, soko tokoloba bongo, mwa badiplôme mpo azala na capacité ya kodefendre bonfumu Kimbangu. Epai na bino awa na kimvuka na bino, borecensaka bato, recrutement ezali kosala lolenge kani ba Congo ya eteni nini ya ba fleuve ya wapi wapi, mpo bandeko balandi bamiyebe? Matondo mingi tata na biso journaliste. Nabandi biso awa critère ya kolobaka critère ezali te, ezali kaka nde sango oyo soki ekutani na yo ebeti yo, ozali moyindo okoya na eteni nyonso, ozali okoya. Sango ya bayindo ezali mpona bayindo banso na bayindo baye batekamaka na seli, totekamaka, toza na posa na bango oyo bayebi kutu nanu te bazali na ngambo nini. So toyebi lelo tobanda kokabola, ndeko na nga journaliste, yango moni nalobaki ete kingunza esalamaki na ndenge mabe. Kingunza esalamaki na ndenge mpo mituna miso mizo kotuna nde mituna mizo kolimbola ete kingunza esalamaki na ndenge mabe, mpo bino botuna mituna mpo bomonaki ete bangunza baye na séparation, bangunza baye na bokabwani. Mais bangunza bakoki kozala na bokabwani te. Ngunza azali moto mosangisi, yango wana moyindo nyonso esika azali akozonga na esika abungela nde azali na kati na biso. Donc biso na lisanga na basali ya Mbuta Machwa, oyo ezali eteni moko na kati ya masanga mai masanga na kati ya religion africaine oyo ekamami mpa nesongo ya nzila nenkusuki ya mozala mpa na Angola, na bandi biso toza na bokeseni te ya bikolo, toza na bokeseni te ya balolenge, kasi moyindo nyonso na esika azali, oyo ezali sango na bango, bakoya, bakokota librement. Totangisaka nsuki ma ntsemo na nza oyo ezali mibeko mibikela ekiti na eleko mpa nesongi ya nzila yango biso tozali donc ondimi sango, otangi nsiku nde ozali membre. Matondo bandeko balandi, tozali kopusana mpenza malembe malembe. Bozali kolanda Ngunza Kanza Mena lolenge bazali kodevelope. Tolobaka biso mituna na bino tokokomisaka lolenge bokotunaka, kasi soko ezali motuna oyo ngai moko lokola moko ya mopanzi sango révolutionnaire namoni yango ezali na ntina te, nakotuna mpe yango te na manaka mpo tolekisa ntango pamba. Kasi tokozwaka mayoyo eze lokola boyinga ekangi bato mpo na koluka kolongola bango bazone d'ombre mpo na kopesa pole yango. Lelo botika mpenza Ngunza Kanza bafongola boyebi ya bato, mpo tokolikia baye baleka bazuba bato mwa mingi, baye baleka bapesa mitema ya bato mwa sopiso mwa mingi, oyo lelo esengi mwa pole ekota mpo bato bazwa bwania. Yango wana ntina ya futuka fana pambuvidila, bato bazonga esika babungela. Eze ndako te batonga, batia tole, batia soko karo te. Vutuka état d'esprit, vutuka eze recommandation. Tozonga bene esika tobungela, esika kani tokokuta bongo bavaleur na biso, esika kani tokokuta bongo boyebi to savoir na biso, esika kani tokokuta bongo kozala na biso. Ngunza, tolandaki bino kosala soko déclaration, tokoloba yambo kotinda bato na dialogue, kasi on dirait mokili eyokaki bangunza te. Basusu bandimaki dialogue na ele ya opposition, baboni. Bangunza nke Bangunza nke Bangunza nke. Biso bangunza ya Mfumu Kimbangu na kati ya religion africaine oyo ekambami na Nelson ya Nzila Mfumu Kusuki ya Mzala Mpanda na Angola, tosangani mokolo mwa lelo mpe tolobi boye: kotala lolenge mboka na biso ezali kotambola, tozali kokumisa to kosoutenir likanisi lya kosolola kati na biso bayimboka oyo tobengi dialogue. Na yango tozali nsima ya facilitateur Mbuta Edem Kodjo mpe likanisi lya enrôlement mpo na biso banso. Na ntina ena tosengi kimia, bondeko mpe bomoko mpo na bolamu ya mboka na biso RD Congo. Mpe tosengi lisusu na bayi politike na manso bazali kosala, yambo bakanisa pasi ya population. Toboyi, toboyi, toboyi makila ya bana mboka etangaka ntango nyonso. Oyo alingi makila etanga, azwa bana na ye, abimisa na balabala, atika bana ya baninga. Oyo alingi makila etanga, azwa bana na ye, abimisa na balabala, atika bana ya baninga. Ya mbala oyo bapoliticien. bobimisa bana na bino, kasi oyo ya peuple bavanda na bandako. Ya mbala oyo. Ba politiciens, bobimisa bana na bino, kasi oyo ya peuple bavanda na bandako. Matondo. Tozalaki nani esongi ya nzila na plateau ya Bayindo Bolamuka le 16 yambo tokoma 19 ba pillage esala. Bato oyo balandaki message ya bangunza koloba na bato bakenda na dialogue, koloba na bato babima te libanda kosala mobulu mpo ekobota desordre, ekobota nkufa. Bato batakisaki bino pro pouvoir, boliaka misolo ya leta, yango bozali koloba ndenge wana. Lelo bozwi opportunité ya kosadresse na bandeko na biso ya awa ya République démocratique ya Congo. Mpo nini te bandeko oyo bazali de partout balandaka biso bongo na télévision, bamwangisi samu oyo bakotisi bango makanisi wana? Mpo yambo elobamaka na ndeko na ngai Mwanda Nsemi, napesi mbote na koleka moto ya yambo aloba na mokili kene songi ntina mfumu kusu kia munzala mpanda na Angola aliyaka mbongo ya président de la République Ezra Mwanda Nsemi, e azwiyaki yango mpe ntango ya kokoma na mikanda lokola bameseni kokoma, ekotaki na mitu ya bato. E ntango bino bosali déclaration ya kotinda bato bakenda na dialogue, batakse bino lokola bokiteli na molongo wana ya nesongi ntina mfumu kusu kia munzala mpanda na Angola. Bino mpe bolei misolo, bino mpe boze na eteni ya pouvoir, yango bolingi opposition. Tor balobi batindami nyonso bayaka bazalaka nde na opposition. Jésus azalaki mpe opposant, Mahomet opposant, Bouddha opposant. Epo nini bino na eleko oyo bokei koappuyer président de la République soko ezali te mpo na misolo iyasombeli bino bangunza? Matondo mingi, tata na ngai. Nabanzi bayindo baza na pasi, moyindo aza na pasi. Biso bangunza toye mpona kopesa bango pole ete bakoka kolongwa na pasi oyo ezingeli bango, na pasi oyo ezingeli bango. Pasi wana ezomonana na bosembo ete ezali mabongisi ya dongolo miso mondele. Lokola ezali mabongisi ya dongolo miso mondele, biso oyo nyonso ezali mondele alingi te, biso bangunza yango tokoloba ke yango eza bolamu mpona bino bayindo. Bandeko na nga bayindo, bozolanda nga, bolanda nga bien. Ntango nyonso likambo ezalaka mondele alingi yango te, oyo ezaka ezoluka bolamu na bino, boyeba ete mondele oyo nyonso likambo mondele akolinga te, boyeba ete likambo ekoluka bolamu na bino yango wana. Yango moni biso bangunza tokozala no, nayebi te soki ngunza akoki kozala na opposition, mpo ngunza azali motinda mia tata mokeli. Bokonzi ya boyindo, ngunza fo asoutenir yango, mpo ngunza totia ndakisa azali lokola nganga. Ndeko na ngai, ngunza azali nganga oyo azokotala match ezokobetama na terrain, azopesa bipa baye bazobeta na terrain. Soki ngunza olongwe, ngunza okoti na terrain, soki esengi ngonga ya kopasola liaki, okobima na terrain okopasola liaki to okopasola liaki na kati ya terrain. Ngunza azali lokola nganga. Nganga azali oyo azopesa boyebi na bayo baza na terrain. Nabanzi, ndeko na ngai, soki bokoloba ke bangunza baza na ngambo ya pouvoir, bangunza baza na ngambo ya opposition, mais nabanzi te ngunza akoki kozala motu oyo akoki kosoutenir opposition, mpo opposition lelo ndenge ezosalamela na boyindo ezalaki mondele. Yango namoni biso bangunza, lokola toyebi ete opposition nyonso ezosalama na Afrique ezalaki mondele, tokoki kosoutenir yango te. Bokonzi na biso fo tosoutenir ezali nini? Biso tozoluka na kingunza. Nesenga nzela oyo azali motu azokama biso, alobi boye: tosoutenir bokonzi ya boyindo, tosoutenir kimokonzi ya moto te comme individu, mais bokonzi ya boyindo. Yango nata nini? Biso bayindo tokóma na bokonzi oyo biso tokokóma kopesa, biso population tokokóma kopesa mokonzi na biso maloba mpe asala oyo biso population tolingi. Eza teke mokonzi atiami wana, biso population toloba, matoi ne akokangama, akosala bainjonction ekouta na bapaya. Biso bangunza tolingi bokonzi wana lisusu te na mabele ya Afrika. Yango moni bakolobaki: ah, ngunza azali, ezali be bongo, eza bizaleli ya bayindo esko bakoloba mabongo. Mais nabanzi ata yo mpe lelo soki ozwi pouvoir, lokola biso tozali baye tozobatela bokonzi ya boyindo, tokozala nsima na yo na makatino mpona topesa bokonzi ya boyindo valeur. Ngunza lelo bino bangunza botelemi, bokuti fleo moko, bokuti ezaleli moko lelo na mokili ye mpo bato baya kosambela, mpo bato batonda na eyamba, esengi balaka bango misala. Esengi balaka bango mabala, esengi balaka bango mabota. Venez vivre vos miracles. Toyebi te toyei epai na bino tokuti mpe eh, bilenge babali lokola mpe bilenge basi to banengwa. Boassure bango nini? Bino mpe bokei kaka na, na, na realite wana ya kolaka bango euh, mabala, misala, mabota to realite ya bangunza eze autre. Matondo mingi. Nabanzi ndenge tozoloba mbala na mbala, moyindo azali moto akoti na pasi. Lokola moyindo akoti na pasi, Tango ba dongolo miso bakoya, bakoya na ba buzoba po bayebi ete moto aza na pasi alukaka wapi akozwela lipa, wapi akozwela mwa eloko akosungama na yango. Nde bongo bango ntango baye bakoluka bazwa bandeko bayindo na mwa bimpanganza na bango ba biloko ya mike mike bazali kosala. Biso toyei na, boyi, na boyebi, boyebi oyo ekiti epai ya Nesongi ya Nzila apesi biso boyebi wana na nzela ya Nsiku mya Nsemono Anza. Tokotangisa bandeko bayindo boyebi, tokolakisa bango mokili. Nde ntango moto atangi mokili azwi boyebi, ye moko akoyeba ete oyo mabe, oyo malamu, oyo soki ekweyeli nga lelo ezali suite ya oyo, oyo soki oye. Donc biso awa oyo nyonso ozomona oyo bazali bato oyo batondi na boyebi, bayebana banso, ozomona bakambi tozosala na bango mosala na kati ya lisanga ya basali ya Mbuta Machwa, bazali bato ya boyebi, baza bato ya kozela te ke guérison miracle te. Bayebi ke guérison miracle eza ba fantaisie, eza ba comédie, mais bango bayebi ete ntango moto abeli ezali nzoto ya mosuni fo ebela, esengeli emela mino, akomela mino. Soki esengeli babanda na losambo mpo ete maladi nyonso ntango ezwa na nzoto ya motu eza molimo mobimba, lokola ezali molimo mopaya, yango na yango molimo bakosala losambo mpo na kimolimo na yango, kasi na phase physique na yango mpo elati nzoto physique esengeli elanda na mino. Yango moni tata oyo akeli likolo na se apesaka bato na mayele. Biso na bokoko na biso babengi bango banganga buka. Banganga buka soki bazalaki, ezalaki mpo ete bayeba nzete songolo. Soki otokisi na nzete songolo, opesi ndeko oyo atungisami na bokono nkokoso, akozwela lobiko. Tata ntango asali bato alobi ete bobotana, botondisa mokili mpe bomisala biye binso bozali na byango mposa. Wana ezali oyo ezalaki etinda ya tata mokele epai ya biso bayindo ntango tokelami. Nde bongo oyo nyonso akelami esengeli akokisa bilaka bina. Me soki ozo kokokisa yango te, tata, na ntango otangi nsiku, tokozonga kaka na kati ya nsiku, moto akomiyeba na kati ya nsiku atangi nde akoyeba mabe na malamu. Yango tozobenga bandeko bayindo, boya kotanga nsiku, bolongwa na badistraction, bolongwa na babuzoba, boya kotanga nsiku mpo ete bokoma na boyebi, mpo ete bozwa bomoto. Toza na bomoto lisusu te, bakomi kosakana na biso lelo, bamemi yo moyindo na gauche, bamemi moyindo na droite, mpo ete moyindo okomi oza lisusu na boyebi te, yango okomi eloko ya kosakanela. Nzokande siku mensemono anza eye na, na, na nesongi ya nzila, mpo ete biso bayindo epesa biso su boyebi, epesa biso bososoli, tomiyeba, tozonga bato mpo toyeba komikamba. Tozonga bato mpo toyeba komikamba. Ngunza lelo tozwi na, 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 na sanza ya octobre na, na calendrier ye tomeseni kosalela. Tomonaki bino le 3 octobre kosangana na bokambemi ya Nesongi ya Nzila Mfumu Kusu Kiamunza na Mpanda na Angola, kuna na siège social ya, ya religion africaine, tolobi Mongo Congo. Kasi soko tokolobela yango ndenge wana, bondima tolobela yango lolenge wana. Bandeko ya pouvoir iye bino bangunza boze ko kopesa ko maboko soko eze Pâques, bana eteyelo bapemi, soko eze Noël, na bato ya misala na bato ya eteyelo bapemi. Kasi totali ba fête to ba date historique ya Mfumu Kimbangu ezo respecte te. 6 avril elekaka be lokola mokolo nyonso. Le 3 octobre mokolo ya condamnation ezalaki be lolenge ena. Mars mbotama eyebani te na mboka. Le 12 octobre tozali kopusana awa, ezali mokolo bazonga na mokili ya molimo. Soko tokotala meme na baetando bakolobela Lwambo Makiadi mpo bakufa mpe mokolo wana. Soko tokotala ata politicien te moko oyo lelo bazali kobatama na nsima ya nkombo ya Mfumu Kimbangu kosala ata atelier moko mpo bakanisa mokolo wana. Effort nini bozali kosala mpo leta oyo bino bozali kopesa maboko na eleko oyo bakota mpe, mpo tozali na etat laïque, tozali na etat chrétien te, mais tokotala bafete oyo eza respecte. B ba fete ya christianisme. Bongo tango bino bozali kopesa bokonzi ye na maboko bayo baze meme pas kotosa makambo bino bozali kobundela, bokoloba na bango nini? Matondo mingi papa na ngai journaliste, nabanzi olobi yango bandeko balandi bayoki ete nabanzi elikelembe ezalaka na bato. Soki ezalaki ke biso ndenge tozolobela tozolobela bokonzi ya bayindo eke bandeko na ngambo wana bayebi ke biso tosutenaka bango nde likelembe ezali, kasi lokola bayebi te mpe bazososola te nde eloko olobi wana ya solo. Touti kosepela le 3 octobre, ezalaki bongo mokolo ya condamnation Mfumu Kimbangu injuste. Mais lokola mokili eza na maboko ya mindele, na bango mpe bakonzi wana baza na maboko ya mindele, baza na mboka mindele, bazokenda mangomba bapaya na kati ya kozanga koyeba ete ndenge bozoloba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Nzambe nini ya kopesa bayini yo bokonzi mpo ya kokamba bayini? Ezali Nzambe bakoko oyo asala programme ya bokambimi. Kasi lelo oyo ndenge olobi bango, biso tozo kosepela bamilulu oyo eza mpo na bango, kasi bango bavandi na bandako. Me ezali eleko nde mosala toyeli yango wana ya kolamusa bomoto ya bayindo, ya kolamusa bayindo mpo bayeba kozongela Nzambe bakoko na bango. Mingi bazondima na bango, me baza na kati ya kotala a mondele a boye a mondele aza na arme, bino boza na arme te, ingeta. Kasi nabanzi bandeko na ngai, natali kamera mpo naloba na bino malamu, bokendaka kuna esika boza kokende, bosalaka mai bozosala, kasi boyeba ete balobi bolia bomela bosala mai manso boza nango mposa, kasi likambo na likambo na ntango na yango. Lelo oyo biso tozoya pene na bino mpona kotalisa bino kiboyindo oyo ezali bokonzi na bino. Bino bomoni ete te biso na bapaya te, biso na bapaya ya solo, me boyebaka likambo na likambo na ntango na yango. Nesonga nzela aza kozongela mbala na mbala, mbala na mbala, likambo likambo na ntango na yango. Bino bakonzi awa, bino bopesi confiance na bapaya, baye baye baza kokotisa bino mobulu, bino na bino baye na 16h balobi no likambo mosusu, bake na 20h balobi likambo mosusu, mpa moninga yo leki ye aleki na 20, bokeseni mwa makambo, bazotia bino mobulu. Babandi makambo wana kala, babandi ezaleli wana kala, bana na bileko ya Vitankanga oyo tozokende kosepela kokata na ye motu. Mindele babandi ezaleli oyo kala ya kokotisa biso bayindo mobulu. Bake na mboka oyo balobi sango mosusu, bake na mboka oyo balobi sango mosusu, ke yo zela kuna bakoatake yo kuna, baye babi yeba kaka ke ya koatake soko tokomi 12 heures yo mibandela. Eza potopoto babandi kala, bachange eloko te, kaka meme formule bazoya nango lelo mpe komi batie opposition na pouvoir, bazosakana na bino. Kasi bino bandeko na ngai boza na bokonzi, mabele oyo ezali mabele ya Mfumu Kimbangu. Biso bangunda ti totelemi na eleko oyo, totelemi na eleko oyo ezali mpo toyebisa bino ke bozongela bokonzi ya bokoko na bino, botika kokonte na mindele mpo bazali kopesa bino bokasi te. Bokasi moto na moto akozwila yango kaka na bonzambe ya bakoko na ye. Nabanzi baye banso na molongo mobimba batombwana, batombwana na bokasi ya bokoko na bango, batombwana na bokasi ya bokoko ya kodefa te, batombwana na bokasi ya bokoko ya koyamba te, batombwana na bokasi ya bokoko na bango. Nde omoni biso ti totelemi, tozokoba koloba na bino mpo toyebi ete bokotelema mpe bokotombwana kaka na bokasi ya bokoko na bino, mpo ete biso tozali bapolitisien te, biso tozali baye oyo basali oyo Tata Nzambe apesi biso boyebi na eleko oyo toya koteya bino baye boso kosala politike. Bino bokoyoka biso, biso tokopesa bino maye oyo bokosalela mpona mboka na biso ekoka kokende liboso. Nabanzi boza na bainformation ke bapaya mpe batambolaka kaka lolenge wana. Bandeko nyonso tu bakendaka na bachambre na bango, chambre bakoti na chambre bake koyoka nini bonzambe na bango elobi na bango mpona mikolo ezali koya. Bino mpe bandeko bapoliticien, botika kozala na nsima ya mindele, boya na chambre ya bokoko na bino mpo yebisa bino maye maza koya lobi. Matondo mingi. Matondo Ngunza Kanza. Toyebi ke motuna ntango mosusu ekosekisa ndeko na ngai azali kolanda kuna. Napesi mbote mingi na mama na nga Kaba kuna na France, napesi mbote na tata Nteka kuna na Suisse, balandi mpenza minene ya bayindo bolamuka mpo nini te nengwa milolo kuna na Allemagne na Munich. Ngunza boyei mpo nini? Mpo bilaka nyonso Fumu Kimbangu alaka esi ekokisami. Roi divin esi aya. Kwatulendo aze deja na terrain. Ebongo bino bangunza boyei lisusu kosala nini? Bomoni te ntango mosusu bolandi kaka lokola ba baarmée de l'éternel, baarmée de armée bimi bimi, ba pasteur, ba bishop, ba archibishop, ba quadribishop babimi lolenge wana. Bino mpe bangunza bozali koluka kaka mwa lipa ya bana, botelemi telemi mpo soko bilaka ya Mfumu Kimbangu esi ekokisami. Balakaki Kwatulendo akozala, Kwatulendo azali deja na terrain. Balakaki roi divin akozala, roi divin mpe azali na terrain. Sika wa bino boyei lisusu kosala nini? Matondo, tata na ngai journaliste. Na banzi omemi ngai na terrain ya polémique, mais Te, c'est sans polémique. na kati ya kozanga Oyo kosala ezali koloba. polémique, tokoloba na bosembo ete bandeko na ngai, soki bilaka ya Mfumu Kimbangu esi ekokisami, baye botangaka baprophétie bomonaka ezali na mai ya yango. Soki mai wana makokisami, nde bilaka ya Mfumu Kimbangu ekokisami te. Soki Nkwatulendo azali, Nkwatulendo aza na mosala oyo bapesaka ya kosala. Boke botanga baprophétie mpo na kozongela yango te. Naza nango na mesa nanga mosala, kasi na kozongela yango te mpo na ntango, mpo te télévision ezali ngonga. Mais boza na baprophétie, boyebi Nkwatulendo mosala nini aya kosala. Soki mosala oyo Nkwatulendo aya kosala yango wana, ndeko na ngai oyo mibengi Nkwatulendo azosala, matondo mingi. Mais soki yango te, nde omoni biso bangonza fo tozala kaka. Soki ezali yango, biso toza na ntina te. Mais soki biso tozali, seke ezali yango te. Soko bino bozali, seke ezali yango te. Wana etali ngai te. Boyebi ngai nalingaka mpe kolembeseke makambo. Nazali kuna te. Elobi Ngunza Kanza, soko ezali bino bakozala te, soko ezali bino te, yango ntina bango bazali lokola bango bazali, seke ezali bino te. Ngunza, me boyokani mpe eze te epai na bino bangunza. Mwa kobenda na yikiyiki, bino mpe bangunza, mondele akaboli bino lokola opposition na pouvoir to ndenge nini? Bangunza mosusu balobi langage mosusu, baleki na etando, balobi mabe na bino. Basusu bozalaki mpe na bango na kati ya union de bangunza, lelo mpe bazali na bino elongo te, bakomi mpe koloba mabe na bino. E tokotia zelo na monoko te. Basusu bazali koloba batiki nesongi ya nzila Mfumu Kusuki ya Mozala Mpanda na Ngola, mpo azali moko ya bato basimbi kisi, bazali kosalela soko triangle, soko bilembo oyo bango bakwatulendo, bango baroi divin bautaki na mokili ya molimo ekuna esika basololaki na tata mokili, bayebisi bango ke bisalelo wana to basine wana ezali diabolike, yango basundoli bino. Matondo mingi, bandeko na nga balandi. Na bandi eleki mwa mikolo, nalekaka na chaîne moko songolo ya radio mpona kolobela ezaleli wana oyo bandeko, ndeko moko songolo ngunza asalaki. Na bandi nasalaki baémission mibale to misato mpona kotalisa ete toza lisusu na ntango oyo tokokabwana te, mpo ete bangunza baye baza ti lelo na motema na koluka kokabwana eza bangunza oyo baza nanu na kimundele kati na bango. Ngunza oyo aza na kiboyindo, ngunza oyo aza na kiboyindo, namoni ntina tokoki kokabwana lisusu te, mpo ete tozali na objectif moko tozotala, ezali oyo aye kokosa biso. Soki tozotala oyo aye kokosa biso, ntina nini biso baye baye kokosa tozo kolamusa bandeko makani tokende kokabwana? Na bandi soki eza na bangunza oyo bamoni ete bango bazwaki mosala oyo mpona koluka kokabola bato, bokoba. Mais soki tata mokeli azali na ntina na biso ete na eleko oyo moyindo fo asangana, mpo bilembo ezali komonana, tata na ngai Mfumu Nkusuki ya Mozala Mpana na Ngola azosala mosala na ye, bilembo na ye ezali komonana, aza na ntina ya kokɔta na bapolémique ya buzoba te, mpo ete moto na moto, ndenge tata mokeli apeseli ye mosala, akosala mosala na ye ndenge tata apeseli ye. Yo mpe sala mosala na ndenge tata apeselaki yo. Soki apeselaki yo na ndenge akoluka bapolémique, yo kaka. Soki apeseli yo na ndenge akotala bilembo, na bandi ya bilembo si nayebisa yo bilembo na si nayebisa yo, olandaka ngai na moko ya chaîne ya radio, nalekaka mpona kotalisa yo ke bilembo biye yo oza kolobela lelo eza na kimondele to eza na kimoyindo. Mpo soki na kimondele elembo ezali, mpo na kimoyindo lokola toza bato, tokoki kozanga bilembo. Libungu tulu yango bapaya babengi zero te, yango bango babengi cercle te. Siko soki libungu tulu biso tozalaki na yango, donc olasa biso, mpona biso cercle ezalaka te. Yoki kotanga cercle na babuku ya bapaya. Soki ngai nakomi mokanda na ngai ya bonzambe na biso, nakobalisa ngo na bonzambe bandeko. Mpo na nini? Soki yoki kotanga mikanda bapaya balobeli likambo bonzambe na bango, ete epai na bango soki likambo songolo bongoli yango ekomi na lolenge songolo, ekomi na ngambo ya Satana. Biso pai na biso Satana ezali mundele oyo ti lelo azokonde kokosa bayindo. Ezali bilembo te. Na likambo ya bilembo ezali faux débat, tokokoba yango te mpo ete ezali maye oyo tosi tolobela mbala na mbala. Naleki na chaîne ya radio na bandi mbala mibale mpo na kolobela likambo wana bilembo oyo ndeko na biso eh, alobelaki ndeko na biso ya Njili. Tomonaki ete ezali débat ya kolanda te mpo ete soki tobi tokɔta na débat wana tobimi lokola bana mike biso banso, pamba te tosala nde mosala ya kopesa bayindo sango oyo bazozela, kasi tosala mosala oyo ya koya kolakisaka babuku te. Kozala riche en buku te, mais ezala riche na boyebi boye bokosikola bato. Tozoluka boyebi boye bokosikola bato na eleko oyo, kasi boyebi boye bokoya kolakisa bato babuku te. Me ngunza boyebi mpe uta tobandi tozali koyoka bino korepete boyebi, boyebi, bato fo bazwa boyebi. Kasi tolandi bandeko mosusu koloba bino bozali na boyebi te, mpo bankoko baalaki ntango moko bafandi mpe boye babeti tour na Venus, babeti tour na Jupiter to na Max, me bino ezali kaka bayindo bolamuka, moyindo zonga. Balobi yango te boyebi. Boyebi fo botangisa bato Mercure, ba astre, donc toloba bref astrologie, makambo malekaka kuna na ba Venus. Balobi epai na bino ezali te yango, bazali komona boze mpenza na boyebi te. Me bino borepete mwa ntango mingi moto fo azala na boyebi, na boyebi yango bino bolobi na oyo kuna balobi bino bozali na yango te. Boyebi yango ezali nini? Matondo mingi tata na ngai. Nabandi boyebi ezali uta tobandaki kosolola na bino, bokuti biso toza na maîtrise moko songolo, tozokoyeba koyana na mituna ndenge bozotunela yango. Yango nde babengi boyebi. Boyebi ezali te kokende na Mars. Yo moto okendaka na Mars, Mars ezali planète moko songolo, eza na mayema aza kuna, oyaka nango awa osalela nango. Batika kokosa bandeko bayindo. O bayindo, bakoko na biso, bokondo bokoko ezalaka kala, okomi na Njili ndenge bolobaki mbala moko awa. Bandeko na ngai, soki bakoko na biso bazalaka na mpamuka, bayebaka kosala oyo basalaka, nde basalaka bwatu te, nde basalaka bwatu te. So basalaka bwatu po bayaka ezali moyen de transport, nde batambolaka na mpunda te. So batambolaka na mpunda mpo ezali moyen de transport. Tolongola maemana kotya bokoko na kati ya sani moko songolo ya koloba ke bokoko ezali mai moko songolo, mwa bamystike moko te. Nabandi tata mokeli, mokela bikela mobinso, asali moto, moto akovanda na ntango mpe na eleko. Eleko na eleko ezali na makambo na yango, ntango na ntango mpe koya na makambo na yango. Nabandi baye basalelaki baliaka mbala na ebandeli. Moto mwindo ntango avandaki aliaki mbala, aliaki mbala makoko, aliaki mbala ya sukali, aliaki bambala oyo aliaki. Na bokoli na ye, moto amonaki ete mbala ndenge nazolia yango na etat brut ezali su malamu te, nasengeli koluka kokola. Moto akolaki na koluka kopelisa moto mpo atokisa mbala wana. Bongo na bongo, yango babengi boyebi. Moto aza kokola na makanisi mpe na makambo. Kasi yo kanisi boyebi oyo ezaki yo oyo koteya bato ya kopumbuka, ya kodusula yango, bayindo baza nango mposa te. Bayindo na eleko oyo baza na mposa ya kodusula bamire te, bayindo na eleko oyo baza na mposa ya kopumbuka te, me bayindo baza na mposa ya connaissance. Bayeba ndenge nini tata mokeli asalaki mokili, bayeba ndenge mondele ayaki na lokuta, bayeba ete eza te moto alamuki na ntongo alobi pu nzete ezala, nzete ezali, bu manga ezala, manga ezali te. Me moto oyo akoli na boyebi ezali moto ayeba eke manga ntango ebotaki ezalaki te ke moto alobaki manga ezala. Manga ezali nzete, eza na bokeseni. Manga ezali bokeseni, toza na manga ya mbeli, toza na manga kofiba mpe bongo na bongo. Wana ezali boyebi oyo toza kotangisa bato, bato bazwa connaissance ya mokili moye, bayeba ete manga nyonso tu eliamaka lolenge moko te. Manga mosusu okomona yango eza nanu na mai ya langi ya pondu, mesi ekoli na eleko bokoli na yango okoki kolia yango. Manga mosusu fo ekende ekoma na langi ya mosaka nde ekomi manga ya kolia. Eza boyebi boye besengeli kopesa na moto oyo ye abungisaka. Kasi na kati ya boyebi wana eza na mabombami maye moto ayebaki lisusu te. Nde na eleko oyo tokolamusa moto, biso tozo kolamusa makanisi ya moto, éveil ya conscience ya moto mwindo. Yango boyebi tozopesa na moto eza boyebi oyo oyo nango te ya kobangisa bangisa bayindo te. Kobangisa wana touti nango kala, ememi eloko moko te na bayindo, epesi litomba te. Kasi oyo biso toye nango lelo nde tozoluka mpo moyindo alongwa na esika azali, akoma moto. Moyindo aza lisusu moto te. Moyindo akozela balata bapesa ye, moyindo akozela bale kuna mosuni ye babwakeli ye nsima, moyindo akozela, akozela, kozela na elamba ya se. Ndeko na ngai journaliste, elamba ya se oyo ezalaka nkele, ata yo mpo opesa leki oyo alandi yo. Me biso bayindo tozolata elamba ya se ya mondele, ezalaka bien, ezali bomoto lisusu te. Nde bomoto wana yango tozoka tolamusa na moyindo, kasi bomoto ya kokotisa moyindo na mire, moyindo aza na mposa na wana eleko te. Matondo bandeko balandi ya manaka na biso, tozali kopusana mpenza mpo na koshite lelo. Tolobaki na bino na bamanaka eleki, soko okontribiaki na christianisme na islam, yeba okontribia ntango bakata bankoko na biso mitu, ntango bankata bankoko na biso maboko mpe makolo. Mongo Kongo ezali kotongama, bangunza bazali kosala mosala oyo bakotikala koleka te na baetando mpo na kosenga bino kolanse ba SOS, mpo ekozala kaka kosangisa banso na kitunga ya bapaster oyo batelemi mpo na komisala misolo. Kasi biso lokola molobeli ya lobiko ya loposo moindo, tolobi oyo azali kose sentir ke akontribuaki mingi na makambo eboma baindo, e lelo lokola libebi nyonso ezalaka na libongisi, ntango amoni fo akota na faze ya kosekwisa bokasi ya Mfumu Kimbangu. Ntango nyonso toyambaka bangunza, totiaka banimero na bango ya contact. Soko te boleki na nimero ya contact ya Bayindo Bolamuka, tokokomisela bino bacontact. Botia loboko mpo bolongola elakeli ekambaki bino, bolongola elakeli ekangaki bino ntango bokontribiaki na bonzambe ebomaki moyindo. Ngunza, tokomi mpenza kobenda mwa suka ya masolo na biso. Tokoliki eze mbala ya liboso, kasi eze mbala ya suka te. Baambition ya kimvuka na biso eze mpenza nini yambo tokenda na koshita? Matondo mingi. Na bandi na kati ya lisanga ya basali ya Mbuta Machwa, bosenga na biso to mai tozokanisa kosala mingi ezali ete moyindo nyonso na esika azali, mingimingi mpenza na kati ya commune na biso ya Bumbu, esika mosala na biso ekobandela, ayeba Mfumu Kimbangu, ayeba Mfumu Kimbangu ete azali mokonzi mpe mobikisi na ye oyo ayaki mpona koluka lobiko na ye. Nde wana ezali moko ya likambo na biso monene boye totelemeli na eleko oyo, ete na eteni ya Bumbu tomeka kolakisa Mfumu Kimbangu, tomeka kotalisa bayindo Mfumu Kimbangu azali nani. Nde bongo tokokende maleme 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 kopanzana na bisika mosusu mpona koteya sango Mfumu Kimbangu. Ndenge tolobaki ete na ebandeli, ntango Mbuta Macho atelemaki mpona koluka lobiko ya bato na eteni azalelaki, alobelaki koma Mfumu Kimbangu te. Nde tokokoma ti na mabele na ye koteya sango Mfumu Kimbangu mpo ete bayindo babeyeba bakososola. Nde bongo na bandi maya minene biso tozokanisa kosala yango wana na kati ya mosala na biso eleko oyo, koteya sango Mfumu Kimbangu sikisiki mpe na kati ya makasi na yango, mpo ete bayindo na kati ya commune na biso ya Bumbu, na Kinshasa, na RDC mobimba mpe na Afrika mobimba bakoka koyeba Mfumu Kimbangu mobikisi mokonzi. Ngunza, yambo tokanga mpenza manaka na biso ya mokolo mwa lelo, lelo tozwa victime ya manipulation politique. Tolobaki yango ntango totunaki motuna ya déclaration ya bangunza, kasi tosurvolaki yango to tolekaki yango mpenza na mwa likolo. Lelo yikiyiki na République démocratique ya Congo, lelo batiei lokola fin du monde le 19 décembre. Tokomonaka le 20 décembre te, tokomonaka lisusu janvier 2017 te. Kasi yikiyiki na République démocratique ya Congo, yikiyiki na Congo Braza, yikiyiki na Côte d'Ivoire, yikiyiki lelo na Guinée, yikiyiki na Gabon, yikiyiki mpa na biso mpo baélection esalami te to ekosalama te na délai constitutionnel. Kasi à notre grande surprise, yikiyiki na Gabon, malgré baélection esalami na date constitutionnelle to na délai constitutionnel. Yikiyiki wana ezali na Cameroun, yikiyiki wana ezali na Nigeria. Boko Haram moko azali koboma moyindo nuit et jour. Biso, à part makambo ya baélection na est ya mboka na biso, lelo 7, et quelques millions de morts oyo ezoyi kobattre record ya Deuxième Guerre mondiale. Na Beni, batuerie répété. Bino bangunza boye kosala mosala Fumu Kimbangu asalaki. Bino bangunza boye kosunga na esongi ya nzila Fumu Kusuki ya Monzana Mpanda na Ngola oyo baze bakobi misala ya 1921. Na bandeko bazali kolanda biso, bayi politike e bandeko bacivile, bana ya biso babola oyo mbala nde baze bavictime ya manipulation ya bapoliticien, message: botali kamera nano, tokomi mpenza na suka te, kasi botala mpenza kamera mpo message Ekoma mpenza sikisiki na mitu ya bayi politike oyo bazali kosala politike mpo na kosauvegarde mabumu na bango, kasi bazali kotindika biso bana babola mpe politike oyo ezali kondongwana na Afrique noire nyonso. Bino bangunza boyei bolobi nini? Matondo mingi tata journaliste, nabanzi biso bangunza tozali baye oyo totelemi na eleko oyo nyonso kaka mpo na ntina koluka bolamu ya bato. Bato oyo batelemaka mpo na ntina koloba bolamu ya bato balukaka kaka bolamu mpe ya bato wana. Na bino bandeko na biso ba politiciens ya ngambo nyonso mibale ya opposition na ya pouvoir, ya solo boluka bolamu ya population. Boluka bolamu ya mabumu na bino te, boluka mpe bolamu ya kosepelisa baye oyo batindaka bino te. Baoyo bazokufa baza bandeko na bino, baoyo bazokufa bazali oyo bino bozolinga bokamba. Ntango bazokokufela ndenge wana ezali malamu te. Yango wana tokosenga na bino, eloko ya liboso ezali boyokana mpe bolingana. Soki na banzi ozolinga ndeko na yo, okosimba manduki te mpo oboma ye. Soki mpe na banzi ozolinga ndeko na okolinga mpe akufa nzala te. Mpe soki bolingo ezali, na banzi okotala ngambo moninga azali te. Na kati ya bolingo nde bokotala bolamu ya baye oyo bokokamba. Nde ndenge wana nasengi bino bolingo, mpo baye bokokamba nde bango wana bazokokufa. Bolinga bango, botala ba intérêt na bino te, botala mpe ba intérêt ya ba commanditaire na bino te, kasi bozala na bolingo ya population na bino mpo ete boyeba koluka bolamu na bango. Matondo. Matondo Ngunza kozala na bino posa tokoba, kasi etando eze ngonga ndenge bino bolobaki. Kasi po penza nakenda na motuna ya suka, Ngunza lelo taux ya mortalité epai ya bayindo eze eleve non seulement na ndenge towuti kotanga na motuna ewuti koleka na baguerre, kasi moyindo azali kokufa. Okoki otambola na mokolo okuti ebembe ya imbwa te, okuti ebembe ya soso te, kasi okozanga te kokota balabala moko ozanga komona ebembe ya moyindo. Lelo moyindo azali victime ya ba, ya, ya ba vaccin répété, moyindo azali victime ya bakisi périmé oyo loposo pembe akotindaka akobwakaka na dépotoir. C'est vrai, ndeko na nga moko ya mikili ya poto na nabombi kombo na yo, kasi tokolikia na manaka ya bayindo bolamuka, tokofinir par kotanga yo po prouver biso kuna na mikili ya poto lokola yo olobaki kuna mpe loposo pembe asombaka sous-vêtement ya tombola, kuna mpe baliaka bisuka ya dindon, kuna mpe baliaka makoso. Tokotanga yo to na kotia yo na conférence na débat oprouve biso ke kuna mpe bosombaka babikini ya tombola. Ngunza, tozongi na motuna to ya mortalité epai ya bayindo. Soki okei na hôpital général na biso, otali ndenge batandi bacercueil, motema pasi na baye bazali kokufa mpona kozanga 200 francs ya seringue, na baye bazali kokufa mpona kozanga 300 to 100 francs ya epicanier kaka moyindo. Tokomi na biso na suka, bolobi nini ntango bozali kotala manso ezali kokomela loposo moyindo? Matondo mingi papa journaliste. Na bandi nyonso wana ezali mabongisi oyo mondele abongisaka uta kala, yango lelo eza kokokisama. Moyindo akufaka bongo te, kasi moyindo tellement ake komikotisa na 97% ya kimondele, nzoka nde esika bake kopiegele biso. Ndeko na ngai, kondima ete biso awa na mboka oyo tolandaki, toza na badiscours ya ndeko na biso Peter Bota awa na Afrique du Sud, asala déclaration ke balesa biso na bilenge ye, bilenge ye tolia. Bandeko bayebi bilenge ye, boyebi eleke ya bilenge ye. Soki bayebi soki toliaka magorodo na miseleke te, nde na koyeba ozomona na kolia oyo tozolanda kolia, surtout baye kocomprendre ke moyindo alingi bilialia yango moni meme na kolia na komela batieli biso mabe ebele, yango ezokoboma biso mokolo na mokolo. Bandeko na ngai, ngai nakokaa mokolo mosusu nakoti na wenze na biso awa na marché ya Bumbu awa, nayoka motema pasi. Ndeko na ngai journaliste, namoni bandeko moko esika bauti, bandeko wana bayebi te, bazalaka bandeko ya loposo na biso, esika balambelaki bandeko bazalaki te, me baye na banzunga bapondu batie na wenze, bazobelela na bamégaphone kib tolambi pondu, totie yango, tolambi na kib, tolambi pondu na kibi, pondu yaka komeka. Bamama batata bazwa na basani, bazozwa, bazolia. Tala pasi moyindo ti niveau tokomi, tala pasi niveau tokomi. Yo ozolanda kolia, ozoyeba te nini batiaki na biloko wana ozolia, eke komomona mabe. Lelo tozobela maladi oyo kala eleki bamibu mwa ebele mpo maladi kala. Ndeko na nga journaliste, bandeko na nga balandi, boyebi toza na bileko moko songolo maladi ezalaki na bacritère. Eza na maladi ezalaki na bato bazalaki na bamoyen, eza na maladi oyo ezalaki na biso babola. Lelo maladi oyo ezalaki na bato bamoyen ekititi mpa na biso. Mécanisme nini esali ete bamaladi oyo bato ya bamoyen babelaka lelo ekita ti mpa na biso? Eza mpasi. Bino mo boluka mécanisme nini esali bacirrhose de foie oyo ezalaka. Soki oyoki moto abeli cirrhose de foie, oyebi ke azali moto aza na bamoyen, mpo eza maladi eutaka na likambo moko songolo. Mais yo mpe lelo ozobela cirrhose de foie, kokamwa na mwana botami lelo aza na tuberculose, euti wapi? Diabète, prostate. Maladi ezopona lisusu mibu te. Bandeko bayindo, boya totanga mibeko mya bikela mpo ete bolonga na bozoba, bolonga na bowumbu, bozonga bato, mpo ete botala eloko nini okolia. Tolonga bangulu oyo nyonso bakotya liboso no wi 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 te. Tozonga bato, totala nini tokolia, nini tokolia te. Tokomi kolia na biye tokoki kolia te. Tala place mpasi ekoteli biso, yango tozo kokufa na ndenge oyo ya mabe. Eloko ya mpasi eza kosala ete, ndeko na ngai, eleki mwa mibu nazalaki na telemaki na wenza Selembao, nazolobela kaka commune wana mpo eza esika navandi. Na mpasi mingi na motema, namoni loso euti Kisasa eke mboka. Likambo na ti lelo esalaka nga motema mpasi. Kala tozalaki biloko bikouta mboka bikoka Kisasa mpo te koka kolesa biso, mais loso euti Kisasa eke na village esika oyo biya kolia eutaka. Or loso fo euta na mboka ya Kisasa, mais loso euti Kisasa eke na mboka. Donc na moto aza na mboka kuna, bakotisi ezalelaki mundele akoma kokonsome loso. Omoni place maladi. Mais soki olandi baye baza na kati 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 kuna, bamaladi mingi biso toza na yango awa, bango baza nango te. Et puis taux ya mortalité, soki okolobela yango mingi na boyino mingi na bacapitale neti biso na Kisasa awa, taux mortalité eza makasi, pamba te biso nde moto olekisi kolia bilialia, biso nde tolekisi kolia bilialia, bimelamela. Tala lelo oyo naza na information ya ndeko na nga moko songolo awutaki awa na mboka na biso ya Bakongo na Lufu. Bandeko bayindo, yango nazosenga na bandeko na ngai bazokamba bayi politike, bozala na souci ya population. Tala, toki olobela maya mabe malekaki lobi to nsima lobi awa, bandeko bakufi mpo na nini? Mingi ya baye babimaki na balabala ezali baye oyo mitu na bango eza lisusu kokanisa malamu te, ezokanisa malamu te na nini? Na bimelamela. Bake kokitisa. Nalanda émission na bino moko, papa journaliste, bosala bolobeli eloko wana, esala ngai esengo mingi. Bake kokitisa komela masanga makasi, eza kobebisa mitu ya bayindo ntina bamoyenne zero, mpo epermettre moyindo ata aza na eloko te, na 100 franc, 200 franc, amela kaka biye wana mpo ebebisa motu na ye. Nyonso wana ezali baplan diabolique ya mundele. Bandeko na ngai bapoliticien, nyonso eza mosala bino boza nango, mpo ezali mosala oyo Nzambe apesaki bino. Bino ti bovandi na bibongo wana, ezali bolingo ya Nzambe. Boza bongo pamba te. Nzambe nde moto atiaki bino na bibongo wana. Boyeba kosala volonté ya Nzambe. Boyeba population wana azo kobeba, ezali kaka mabe kozongela bino, mpo ntango babimaki na balabala awa, bamelaki melaki deja biloko wana, mitu na bango ezalaki so na bomoto te. Ekomi molangi ya 1 litre wana mibale 1500 francs. Ndeko na ngai, na 1500 francs milangi wana mibale, ndenge bazoteka yango wana na Lufu awa, soki batie bamesure yango batiaka wana, mais ekoki kozonga na 50 francs. Tala place kokoso ezokota na bayini. Nasengi na bakambi ya leta, soki bokolanda ngai na émission oyo, bandeko, bozala na souci ya population oyo. Botala komela na bango na kolia na bango, yango ezolukela bango mabe koleka. Matondo mingi. Matondo ngunza. Tobendi mpenza suka ya manaka na biso ya mokolo molelo, kasi yambo tokabwana, maloba ya bokabwani moko to mibale, et puis numero ya contact na baye balandi bazie na mituna to bakanisaki totuna likambo moko songolo biso totuni te, ntango mosusu bakoleka mbala moko na eteni na bino. Numero ya contact mpe maloba mibale ya bokabwani. Matondo mingi, tata na ngai journaliste. Nakoloba biso lisanga basali ya Mbuta Machwa, tozali na avenue Révolution numéro 100 na commune ya Bumbu. Contact ya biso mpona kozwa biso, tozali na 081 50 25 182 to mpe 089 82 65 964. Balimero wana, soki obengi biso, kozwa biso moko, tokosolola na yo mai matali mosala moye toponami na yango na kosala. Tokosukisa émission te soki tokozongisa matondo epai ya motindami ya batindami te, mokobi mosala ya Mfumu Kimbangu, nesongi ya nzila, lilebo ya nzela, mai ya bomoi. Bafinga, batiola, kasi ezali be bino boza kosala mosala mwango. Bino mpe bozo kopesa biso bokasi mpe kozongisa lisusu matondo mingi na bandeko na ngai bangunza banso na bisika bozali, baye banso totelemi na bango na kati ya lisanga bangunza mpo na bosali mosala moye tozosala. Bandeko, bozala na bokasi, mpiko ezala na bino mpo ete eza mosala etumba ekosenga mpe bongo. Matondo lisusu mingi na bandeko baye tozokamba na bango na kati ya lisanga basali ya Mbuta Machwa. Namoni bongo secrétaire général na biso tata Kitumu Kitumu, secrétaire général na biso adjoint tata Tutala Vwangangu, mpe bongo motali mabongiso chargé de l'organisation na biso tata Manzambi Mvwama, mpe bongo Nenga Matondo Ntsonsa, ye azali moboyi mosolo, mpe bakambi na nga banso baye bazokamba na bavula, bazokamba na bakabu mpe biteni biso biye tozosala na bango nzoto moko mpo tokoka koteya sanga Mfumu Kimbangu awa na kati ya mabele ya Bumbu mpe na molongo mobimba. Nazongisi bino matondo mingi na bino baye bolandi biso. Soki eza na likambo esalaki bino mpasi na maye tolobi awa, omoni ete osengeli komona biso, limero yango wana topesi, bobenga biso to boluka tokutana na adresse topesi mpo tokoka kosolola bozindo ya sango oyo. Siku oyo toza kotangisa na eleko oyo, oyo ekitaki bongo na mosuni ya Nesongi ya Nzila, ezali minene mpe molai mingi, tokosilisa yango na mokolo moko te. Me nabanzi lokola na bandeko na biso ya bamwangisi tosi totongi bondeko, tokokoba kosala bemission ebele mpo ete toyeba kososolisa bino maya mingi maye tozali nango toye nango na eleko oyo. Matondo mingi. Matondo bandeko balandi, botala mpenza na maloba ya ngunza nde tobendi mpenza suka ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Tomeseni koloba na bino, soko eze kolia komela, bokenda bolia mpe bomela. Kasi soko eze tumba lobiko ya loposo moindo, biso lisanga ya Vutuka Mvana Pambu Vidila tokotelema mpe tokobunda yango. Botala na maloba ye nde mpenza tobendi suka ya manaka na biso mwa mokolo mwa lelo. Soko bolandaki biso na lolenge elongobani, bopesi matondo na tata Kwaku Image. Mpo nini te na tata Luzayadio Pyramide, bango nde basalaki boyamba biso na lolenge elongobani. Kuna na régie finale tomoni ndeko Ngala Zungu 9L, na bango nde mpenza manaka boyambi biso na lolenge elongobani. Tokutani na bino na poso ezali koya mpo na nimero lisusu. Matondo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Soki omeki koloba yango, ebatindi ye na basango badiatre nyonso yengo.